mataka bongo avion information ba papa mama mbote na bino pe boye malamu na pro Congo mag ya poko ya lelo. Tofungo la magazine ya poko ya lelo pona ko signaler bino ke si président Mokoka ba eko participer na conférence des hommes sur la masculinité positive tomoni présence ya président ya Rwanda Paul Kagame ya Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso pe ya Sénégal Macky Sall nyoso esalimi na bokambami ya président République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi. Agenda trop chargé pona mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo wapi après avant qu'il y ait différents dirigeants et décideurs. Il y a Afrique. Na ouverture, il y a DRC Africa Business Forum. Kuna na palais du peuple. Boeba que Félix Tshisekedi. Il y a mille sous souci président. Il y a Afrique. Oyo yebi bongo ko invité pour na ko participer na conférence des hommes sur la masculinité positive. Na yango, chef de l'État Banda Kina nou na ko yamba président rwandais Paul Kagame. Kuna na palais de la nation. Oyo wapi bazwa ki quelques temps ya tête à tête. Peu point de presse moko ezala ki rendez-vous pour na kobimisa na poisa oye ezala ki le contenu ya masolo na bango ndenge moko pe na président ya Sénégal Macky Sall oyo pe anyati makolo na ye pour la première fois na palais de la nation ya République démocratique du Congo imana yango destination na Kempinski hotel wapi e pas cérémonie proprement dite salemi sous le haut patronage ya Félix Tshisekedi en collaboration na commission ya Union africaine na présence ya ba invité ya ndenge na ndenge na yango l'un après l'autre ba chef d'état ba yeba kibongo na kozwa maloba po na kopesa makanisi kolandisa ma conférence oyo kobeta mingi mingi sete na kotalisa ke na Afrique et sengeli ete mibali ba yeba kopesa pe basi esika na bango pe batalisi engagement oyo bazali nango ya kotelemela oyo nyonso bengami violence faite aux femmes. Trois personnes mokoka ba kufi na ba dega en voulant ebeta ki na butu ya le 24 novembre 25 en tout cas et si pas si pe mawa comme on a trois personnes ya famille moko bakufi na mbala moko tozali na masina quartier 3 et comment kaka soki mvula ezali kobeta awa na ville province ya Kinshasa batu misusu il faut ba improviser intercession moko ya mbango bamba te ba yebi nini oye kokomela bango avant mvula esi la po niveau ba dega et comment ko salema tolu kelango kombo tala neti awa tozali bongo na quartier 3 na masina et pesi pasi pe mawapo mai ya mvula esali ke mur ekwe ya likolo ya ndaku moko ya manzanza et bomi presque famille mobimba donc papa mama na mwana moko ya muke kasi mibale kaka nde babiki yoka témoignage oya oba oba kufi baza ba locataire na biso siko mur ya ba voisin nde ekwe ya ki na na, na mbula oyo isa ki rozo na bango na kati ya lupango mire le kaki mulai siko mai moye bima na balabala ezalite siko mai koma ka kufanda na kati ya lupango na bango siko rozo bana nde le bisa ki mire bango balala ki nde ekweli mire ekweli siko yo bango na kati ya ndako nde bakufi papa na mama na mwana ni bale babiki bana moko mwana 6 ans mama nde na papa nde bakufi nde bongo andi kamoni nde wa kolobati eza bana bango we muti batikela nga bango amoni nde nga kolobati leta ataka likambo esa nga ipasi esa nga pasi makasi okufi la bana misatu na mbala moko pe ata fievre te ya pouwa sa mbala moko donc nde na zalia na zanga ite susi lati nga na motema makasi yo moko leta kata likambo Tokoma awa na kimanseke na route mokali bota la bino moko ndenge mai ekoteli batu na bandaku tellement que mupepepe zalaki makasi batu nyonso ya ndaku ekei nango lokola pe mai ezalaka na misu te pe ekiparate eke kokota ti na kati ya eglise batu nyonso bazalaki na veye batie na bango poa en tout cas mbula eza nango fota mutu te mbula eza likambo nzambe asala sikoyo loko nde tosenga na badepute oyo tovotaki batya biso bakanalize biso mai oyo na babrukumese de façon ke batya po awa na moba awa na mpati po po wana esungaka bana bazokende ekole malako bazokuta ngambo bazokatanga mwai bakati eza te ifale basala biso po awa okokanisa ntango mosusu esuki kaka na tyangu tintin tala awa na croisement des avenues wileri na itaga awa kutokokanisa tozongi na ntango ya noe tala ndenge mai ezali ya kotonda na balabala na mituka na bato bango nyonso bakomi bametre nager donc moyen ya kotambola
ikelevé. En tout cas, ba dega ya boye zali kitoko te ko vivre ba scène ya boye ba konzi ya mboka. Donc ba autorité compétente bon milengele pona ko prendre soin ya ba kanivo pona ko kire ba kanivo tango nyonso pamba te soki mvula ebeti mayeza nga nango esika ko kenete bino pe population tango zoto nga ndaku yeba place nini mai ya ndaku na yo ekokendaka pona ko éviter ba dega ya boye. Ministre ya EPST Tony Mwaba uti bongo kosolola na ba évêque ya Senko pona kosilisa ba malatondi oye le kanaki entre bango pe ko redresser système éducatif awa na kati ya mboka na biso ba détail. Enfin Tony Mwaba ministre ya EPST a tienne na CP a kei ko échanger na comité permanent ya ba évêque ya Senko rencontre oyo ezalaki occasion pour na deux parties oyo nyonso mibale ya ko silisa ba malentendu nyonso pe ko harmoniser ba vue na boye bazui engagement ya ko travailler ensemble c'est-à-dire Senko pe gouvernement na nzela ya ministère ya EPST na bokamba ya Tony Mwaba ensemble main dans la main na tina ya ko redresser système éducatif congolais oyo esi ekomi ya ko kufa na ndenge ya ko sakana te initiative oyo ministre Tony Mwaba azwaki yango après ba négociation oyo bauti ko conclure semaine leki na Mbwela Lodge na province ya Congo Central na ban syndicat ko to bandi ke ba évêque ya catholique na ministre Tony Mwaba ba ko tambola na direction moko na tina ya ko assurer avenir ki toko ya ba na biso na secteur ya éducation. Moi rappelle Moukie Mikoleleki ezala kinde benda bika entre Senko na gouvernement sur li kambotele prise en charge ya ba enseignant wapi epai Senko azala ki pre pona ko jete éponge na ko répondre gouvernement que bazwa ba école na bango bati ke la biso ba batiman na biso wane ezala ki maloba ya abeshole alors que na kota la catholique nde azali na ba meilleur bâtiment awa na République démocratique du Congo oyo eza ko répondre na ba condition nyonso éducation yango pe ezala ki à la base ya grève ya ba enseignant ba école catholique na étendue ya territoire national donc loko la gouvernement a singi cesser le feu na Senko to bandi ke a ko respecte ba engagement na ye poto lingi bana na biso bazwa éducation de qualité surtout de son mingi lobby to boy to mona ba enseignant ba grevé li susu pona kota la boye bana na biso bazali deja na retard ya makasi to singi na bango basala noki pona ko rattraper ba ko oyo esi ba raté. Le 24 novembre, il y a la date moko historique, wapi epai le feu président Mobutu azwaka bongo commande ya Congo na tango akala po akomisango bongo République du Zaïre. Retour en histoire avec Borelo Luzolo. Et Salemaka le 24 novembre 1965, na 5h du matin na radio Léopoldville, wapi epai un sous-lieutenant a salaka lecture ya texte rédigé par l'homme fort du Congo Joseph Désiré Mobutu Sese Seko a pris tout le pouvoir sans qu'on bête à Talissa Simoko. Na sima yako déstabilisé Joseph Kasavubu, na premier ministre na ye Evariste Kumba. Wapie pa yayaka kwa sire na ba Congolais nyosoke. Et le kwa sali, ezali na yango coup d'état te kasi ezali véritable soulagement parce que tole ki saka 5 ans moko kaya pamba. Après qu'on soit indépendance na 1960, tokomaka sije ya violence na ba domaine nyon solokola, militaire, politique, économique, pena sociale, po n'importe wana, bilo kwe mataka fwa 10 kou lekate a lilo. Asi primaka mbala monko ba parti politique nyon so. Na juin 1966, Mobutu Sese Seko ayaka koboma Evariste Kimba ou azalaka bongo premier ministre ya Joseph Kasavubu, na trois autres politiciens, na ko akize bango na ko comploter contre nouvelle institution. Année suivante, ayaka ko créer parti politique na ye, na kombo ya mouvement populaire de la révolution un peu na mokuse, comme le parti d'État, oyo ezalaka le seul parti politique, a obligeaka na bazaïwa nyonso, ko adhere na un peu, oyo ediraka ti na date ya 1990. Kaka na même année ya 1990, le chef de l'État Mobutu Sese Seko, père président et père, ayaka kosala meeting moko na commune Yansele
Et si Katalisa qui n'a pas tout nyon soke, à l'ongwe na tête ya parti politique na ye un père, pe a tangi sa kama ya mis sou libosu ya batou nyon so ou ya basa ka présent, po na kolo baboui. Comprenez mon émotion. Nasi maya kotangi sa maya misu, ayaka kozwa courage pe pouvoir, ya kotorize multipartisme. Na 1997, le 17 mai, le roi du Zaïre, ayaka kozala bongo chassé du pouvoir par les armes na Afdel, ou yuezalaka dirigé na Mouzé Laurent Désiré Kabila. Après 32 ans, ya reine sa partage, 3 décennies na ye, et lo kwa ya motu ya atikela ki biswe zalaki ke, a koti saka ba patriote zaïrois nion son profond sentiment d'appartenance à une nation. Oyo ye moko, a bandaka kolobaboui. Tata bo, moko. Mama bo, moko. Ekolo bo, moko. Bo simba pebo ebake. Après 76 jours ya lupanda ya Congo, le 14 septembre 1960, Mobutu Sese Seko a s'imposa ka loko la homme fort. Et si ka alongola ka nanu Joseph Kasavu bouna ba fonction na ye ya président de la République, pe ayaka kotia premier ministre Patrice Emery Lumumba na résidence surveillée. Na sima ya mikolo, ayaka kotinda ye na prison kuna na Katanga, pe ayaka koboma ye na date ya 17 janvier 1961 na appui ya gouvernement belge. Kasi na ngambu ya population kinoise, est-ce que bazali kaka ko se rappeler na date ya le 24 novembre oyo boyo kabango na micro ya semitingi pepegila. Bon, ba souvenir a malamu oyo ngai na mombi po na président biso kala maréchal Mobutu un anu kuna na est du pays ba bêtise oyo ezo leka sikoyo e ba nayi ko leka te kimia ezalayi kuna ya ko sakana te. Ba Rwanda, ba Uganda, ba Burundi, ba mboka nyonso wana. Baba nayi ko mekate. À part ça, ezana ba chef-d'œuvre Mobutu Atika. Tozana Palais du Peuple. Tozana Pont Maréchal. Tozana bâtiment ya Assemblée Nationale. Tozana RTNC. Hein, tozana ba biloko mwa ndambo Mobutu Atika la biso. Malgré mes gestions na makambo susu mais et puis na likambo nini ya kozala bomoko population mobimbe ça qui était makambo o muluba mutetela o muyaka boye na boye zakite azalaki pe nationaliste na tango ya Mobutu ngai nazalaki commerçant nazalaki ko vivre bien bon ko vivre nanga bien na boti bana nangai 6 bon kokota ya Kabila bon de makambo nangai baby nyos. Bon, pona kotonga ya Mobutu awa na Kinshasa ngai nazalaki na Mbujimayi. Na yebite na tana ye tozalaki na paix normal. Tozalaki na problème wote. Tozalaki na kimia tozalaki ini. Alors, na tana ye atako ba nzale zali mais tozali susu na mama wote. Électricité zalaka très bien, mayi zalaka très bien. Nyonso wana zalaka très bien. Tozalaki na problème wote. Tozalaki na paix totale. Imité hein? C'est toute la République. Nous avons imité Oza Mungala, Oke na Bayaka, Oza Muyaka, Oke na Baluba, partout donc, imité Zalaki total. Et un moment où tu vivais qui est un moment de paix. Okamwa liboso ya cour constitutionnelle et tout loukou ya population o ba ko manifester soi-disant ba ko tika memo na bango après ba révélation ya Congo Hold Up sur Joseph Kabila basengi justice et Salema liboso na bango Olivier Vico. Comment prendre à son propre pays 92 millions de dollars? On vous explique. Après ma révélation et enquête, il y a Congo Hold Up sur Joseph Kabila. Bipo Iwapi Batalisa Kike, ancien chef de l'État congolais, a détourné ka et Touloukou Yambongo. En tout cas, ba Congolais ebele bazali kola la lisu supongite. Mitema ezali ko vimba pe bazako yoka ki fianfita. Nde quelques populations, oyo, toza komona, bazala ki mobilise pe balobi, ba koti ka dossier oyo boete pambate. Mbongo oyo selon enquête ya Congo Hold Up Joseph Kabila detunaki ezalaki biso ba Congolais talatina bakiti inde ti na cour constitutionnelle pona kokoti sa memo na bango wapi epai basengi boye toyaki awa ko déposer memo
soit Mukanda Nabiso, et pas il y a président Otobengi la combo, il y a Dieudonné Kaluba Wazali président ya cour constitutionnelle. Mais Mukanda ezali destiné na procureur près la cour de cassation. Oyo tozali ko senga fongola dossier ou ko sambisa ancien président na combo ya Joseph Kabila. Mais kota la ma révélation ebimi na Congo Hold Up bazali koloba ke famille biologique na famille politique na yi na yemo ko monsieur Kabila bayiba ki bongo mbongo na biso yango to ko senga ba congolais nyonso de partout bazala mobiliser toze la procès public ou ko sambisa famille politique ya monsieur Kabila famille biologique na yi. En tout cas, ba révélation oyo ya Congo Hold Up na ngambo ya Joseph Kabila bazali ko rejeté yango en bloc po na kotalisa ke ezali ku monter ya mutu songolo pakala oyo biso tokotanga kombote ku tulokola BG Fibank ezala ki pe cité na dossier oyo akomi ko banga pe amoni menan su azali na yango nde asala ki communiquer po na kotalisa na clientèle na yen nyoso ke ayebi at likambu te na enquête oyo likambu oyo niveau e komi ko kendele toza koyeba te nani azako lo babo solo nani azali ko buka lokuta dossier oyo biso pro Congo mag toza ko tala toza ko jimele Babenga ka yango pongizenga yango nde kaboli 12e rue limité na mombele kasi bosoto ezali kolwana kokamwa na population azako tambola na elikolo alezema tozali na commune ya limité pon oyo babenga ka yango pongizenga ponda ku ya patriarche kizenga ezali kaka na quelques mètres na pon oyo yango nde ekabola 12e rue résidentielle na quartier mombele kasi bota leta na yango ezalaka lisusu malonga te ba garde fou na yango esi elembi musala ya kosala ki garde fou kasi ezolenda kaka ebongo soki bomoni na se ya pan oyo bokoyo kama wapo degre ya bosoto ezalaka aw on dirait kaka depo ya izini ya transformation ya ba deshei ekoma kopesa pasi makasi na population ya ndinga ndinga ya ko respira ka basolo ya mabe kutu malaria na typhoid. Et comme la bango chronique nanzoto, pour que la galissou soit à deux mois, il faut babé la malaria. Bota la net imwa na oyo. Aye malembe, malembe, azo kitana mai, boko kanisaye ako dinda me rien, bota la sen. Ye yu abandi kotambo yana ko lokota biloko daye ndenge na ndenge, ndenge kaka Yesu Kristu, atambo la kalikolo ya mai. Ye pe, atambo li likolo ya mai oyo. Ba misusu bango yo yokutu bazwana bango kop, ya kwaya kolokota ka biloko ya ndenge na ndenge po na ba kende kokopere. Na ngambu mususu, bo otale tulu kwa basaki oyo. Ezali nde batu oyo bakota na bango kopi ya kintoko ya kote kaka ba milangi. Kasi ndenge bayaka awa na basaki na bango, ba tondisa basaki nyonso oyo bozali komona na espasi ya 30 minutes. E sala bango somo, ba tia poa, ba sundula na marchandise po ya boy, ba mona na nutei. E bongo so kimbula ebeti, ye mami, wanande koma ka problem po, ba mapangu nyonso ya nzinga nzinga oyo, ebongo wana kanango ba piscine, ezangi kaka bato ba kusukola. Problem ya biso awa, surtout pona Kinshasa, ya insalubrité, eza problem ya kini bopeto kaka te, eza problem ya gouverneur kaka te, meza li problem moko ya mentalité. Problem ya salité oyo, esengi, moutu nyonso asimprene nango, seri y compris, ba église, ba école, ba camp militaire, parce que mutu bokolo ngola salité lo lobi ya gozongi ça c'est na mutu na ye a éviter que salité la mabe ya ngana o senga boye même na ba école ba insérer programme hein programme moko o bako bana tank sa bana sur l'insalubrité to ko senga na gouverneur de la ville Gentini Ngobila na programme na yo ya kin bopeto ba ki sa pena nu kirage ya ba caniveau na ba rivière ya Kinshasa parce que bosoto ya boye ezali ki to kote ezali penza ko bebisa image ya capital et puis yebaka na yo ndengo zo finga manamana na yo pardon papa ça la quelque chose no kite Kinshasa ke li moi population eko sila na kokufa likolo ya bosoto okuzanga na bato yo ko diriger
Ba rumeur etambole ki mikolo eleki o Diego Nzuzi ya kufi chauffeur oyo aboma ki patron na ye pe akunda ki kaka na kati ya lupango na ye aza kuna na makala en vie Thierry Kelekele apesi ba detail. Azali ya kokufa te kasi azali en vie ye nani Ndeko Diego chauffeur oyo aboma ka patron na ye Yvonne Fete pe akunda ye na lupango na ye moko nyoso wana kaka pona biloko mokili. Contrairement na banungunungu oye bimaki mikolele ki pona koloba ke oh bakuti Diego akufi na cellule na ye kuna na prison centrale ya Makala. Boye bake ezali nango kaka lokuta ya pamba po. Ndeko Diego asalaki kaka crise na cellule na ye oye zalaki koze na ba malaise ko huta na ba pota oye zalaki na nzoto na ye. Pe lisusu ndenge ya koma ko rezone mingi ndenge se retrouve na prison azongi siko ye mutu kaka ndenge balo baka les conséquences corrige mieux que les conseils. Deko Diego, yeyo bien kovo, mais a komi na chaise roulante suite ya crise o ya salaki, to yebite soki eza nango kaka lungu ya prison, po soki muto koti kuna, eko magakaka o azobela, mais soki ba mekyo bimisaye, o moni muto azongi na ba fer na ye neti muto atika lako sala ta fièvre apambate, ndakisa ya ba on politique o yo bino moko bo yebi malamu, kasi awa, toko tanga bango kombote. Mendeko Diego, pona yo penza, ye bango kaka bien ke ata obeli te, vina yo mobimba penza, vungule na vungule ti, okokota mabele ya bankoko, ngate mutu na lobi, me eza etumbu oyo bazuzi bakate la kayo, pona makambo salaki. Bande kona biso ba receveur bangonde basungaka ba chauffeur pona kozwa mbongo epa ba client kasi hygiene na bango ekomi ko inquiéter ba client na ndenge ya kosakana te yango bogele luzolo asele bino elema oyo constant moko to sali epa ya bande kona biso ba receveur ya transport a commun na likambo etali hygiene to bopeto na bango bondi melangai baza vraiment na zéro mato ici au sang. O komona bango kosala mosala salite, on dirait basukola kanzoto te, ba misusu. Soki otaliye kotinda yomba la moko obanda kosala ba calcul. Et puis réponse na yango ezalaka très simple, ebimaraka kake mayi ekota na nzoto na bango kala. Ba koma kana ko indisposer ba client na ndenge ya lisekite, lokola ba misusu pe basukola munoro bien te. Tangwa kobanda kobelela, tope kosenga mbongo na kacha mutuka. Oko yo kaye kobimisa solo ya munoko makasi loko la dali ya papa mwela. Ba misusu, ba kata kama sa sambate, fier pe ya kosala musala na sengle, tango wa kotoka isangani. Ye kobimisa bambika na siya mapeka wanande koma ka problem po akotindika solo ya taba ya mubange o yoba senga kana libala ya musika. Kote ya kokitisa kupe, wanande za ka problem po ba lula na bango bafes, kalibo ndango kutu peso kotali, ezala kanango malunga teme, baza ba champion kule kisangu ipa na batu. Okomo na su kilot ya pembe, eko mana yango kuler ya kakipo esu kwa makate. So ki omeki kotu na bango po na nini, basala kamusala salite, rezon na bango ezala kakaka moko, okoka bango koloba. O, tobimaka nyawu, c'est-à-dire tobimaka 4h du matin, mwaye ya kosukola nzoto, ike leve. Alors que na mosala na bango oyo, baza na possibilité ya kolata kabilamba usage unique po ba t-shirt ya 500 francs ezalaka nango ebele na tombola bwaka ba magasin ya bahiro ba chinois e koma pe partout na ville ya Kinshasa ba koki kolukata mwa tchawan moko ya bien na prix ya 10 000 francs to 15 000 francs po na basa elaka mosala na bango biso pro Congo Mag toko senga kaka na bandoro na biso ba receveur bo bongisa nanu kote hygiénique na bino. Suena bopeto, epe saka mutupua, mwa kilo mwa boye, na ba kliyo, ba kobanda ko respete bino, ba kuswa na kobenda nezangatina, bogomo nango lisusute. Pobo zalakape ba père de fami, ya bo epenza, eza kito kote, bobongisa. A marka ki epok na ye a travers ba evro na ye, artiste, comédien, koko dioko, azongi lisusu na eta mwako kritik en tout cas, epe si pasipe mawa. La pluie et le bon temps, ya art dramatical congolais topé théâtre ndenge bakinoa babenga kayango yena niwana Shimat Kalend alias Kokodioko
kasi na moyi ya lelo manso asala po na mboka na ye lifuta na yango yango oyo kokodioko abandonné à son triste sort nani asunga ye mutakobwa kele miso ikeleve yakoyeba ezalike kokodioko akoma kobela maladie ya mutu oyo koma kobimisa ye le temps en temps na balabala po na kozanga assistance ya malonga bosengeli koyeba ete mikolele kaki tomona ki fiston saisai Kome maye na sempepe na susi semoko, yako luka kozo lobiko yako lutu na ye. Kasi mikolo oyo, maladi yango ezongi lisusu makasi ya koko, abimi lisusu na balabala na kotelinga na ye. Ase retrouva na ipen erezman, bandeko o bazala ki wana po na kwa nkadre ye. Ba o bazaba ikon. Ermoto ka soni. Ba ikon. Ba ikon na mboko to ka soni. Etala. Et si Kazali, Aza pas moutou, Mouta Kozo ya charge te, Aza ya l'état, Aza ikon na mboka, basale belé pon na mboko yo. L'état na biso Baptiste et Boete. Aza ma paye msousou, ma vif baka na ar. Pejo matza mboka, biso ka kabota la minere tout ça, o eza ba valeur ya on ebije te. Peu importe malade, pe moutou, e bouje ba treta kae. O eza kokodio, eza passe, eza ma. Il travaille à la chaîne nationale RTNC. En tout cas, makambu oyo ezali pasi pe mawa komona ba scène ya lolenge oyo et pa ya artiste ya mboka na biso lobi kuna toyoka kimu yo me gauche yandi mos pe vide loin kozali sungi grâce ya fondation Mama Denise alors que tozali na ministère ya culture et art na mboka na biso sikoyo to tuna musala na yango ezalaka nini kaka makasi soki boki ba artiste balingi ba sala voyage na étranger nde bobimisi makasi na bino nyonso boyete bobongisa nangam na bino pe ba artiste tango bozali kosala succès bobanza kape lobi pamba te succès ezalaka lokola savon esilaka pe avançons seulement po lobi ekoleka lelo Tokende bongo na Nord Kivu esika wa ba FRDC ba uti bongo ko récupérer des groupements na Rutshuru après ba affrontement entre bango na ba M23 et PC Sengo pamba te misala état de siège et komi komona na Thierry Kelekele ba précision Après ba affrontement au SLMA qui week-end eleki entre ba forces armées ya République démocratique du Congo na ba combattant ya groupe rebelle M23 kuna na groupement ya Rugari pe ya Kisigari na territoire ya Rutshuru tozali bongo na province ya Nord Kivu o ezali ko kambama na le gouverneur militaire Constant Guima boye ba ke ba FRDC ba sili bongo ko reprendre contrôle ya ba groupement oyomi balé selon chef de groupement ya Rugari Eric Machagiro talisi ke ba affrontement oyo yebaki bongo ko causer ba déplacement mingi ya population kasi awa tozali koloba mapinga ya mboka esi ba bengani monguna be bazali na kati ya kosala nettoyage na ndenge sengeli alati na prudence etindi biso tosenga na ba déplacer ete bazala nanu na bisika bazwami kino tangu oyo ba element ya FRDC ba kosala signe pour que bazonga na ba place na bango respective to signaler lisusu ke na ba entité mususu ya Rugari ba activité zali kosala manango na ndenge longobani selon société civile locale et Talisipe que bana kelasi bazali ko kene kelasi na kimya nyonso be lisusu circulation entre Goma na Rutshuru e zongi na ngo normal nyonso zole kana kitoko oyo boye ezali bambuma ya mosala kitoko oyo état de siège ezali ko pesa kuna na est ya République démocratique du Congo longonya na mapinga ya mboka Terir na magazine na biso ya poko alolo merci na confiance pe fidélité o boza ko continuer ko talisa na biso yango epesa kabiso makasi chaque jour poto zonge la kabino merci na équipe rédactionnelle pe technique ya pro Congo mag na musala ki tofo wapi bazali ko sala butika la malamu